Ok, mes amis, ntango bomoni résultat nini ya nini ya maquillage na nga. Donc natie maquillage mingi te, bino moko bomonaki na ebandeli oyo natiaki kaka esili. Bacils oyo eza bacils natiaka moko moko. Donc bomoni bino moko résultat. Après, soki bosisi komisemaki, bobosana oyo te, oyo eza mpona ekanga maquillage. Donc bokotanga, bokoluka yango mpe bomoni eza mpona ekanga maquillage. Yango moto esalaka ke maquillage ewumela. Botieka boye na elongi na bino, esili, résultat ebimi bien. Donc bomoni na suki na nga nde nakangaki, bomoni eza vraiment naturel. Liboso eza vraiment naturel par rapport ndenge ezalaki, eza très très vraiment naturel. Donc nasengi na baoyo bas'abonner te, bokende kos'abonner na chaîne ya Blandine Tshala, na chaîne na ngai. Merci mpona confiance. Bos'abonner, bopartager, bocommenter. Merci mpona bao batala nga. Napesi bino babisous ebele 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 wana. Bobosana te, bavidéo mosusu ezoya, et puis ekoyaka kaka. Babisous ebele ebele, bye bye.